nzela nyonso na ngai ebeba wana esimbaka te toujours nzambe akosukisa yeah. Mokili monde ya surprise mama ngai nayebaki te baninga nakomisa bandeko nde bamona na nga etielanga mitambo nzela nyonso balukavi na ngai ebeba o likambo ya kokana esimbaka te toujours nzambe akosukisa o mama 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 Nzambe tata yo mokonzi osuete moto mabe te na mokili pichu matendele opesa privilège na moto nyonso akoluka kozwa okaba badon mpe bachance ya moto nyonso awa ose kino moto osala efo mpo obima lobi nzela lelo tozali na deserte odia asombaka bamane lelo tokomi ntango ya motoka etangi nde lifuta o mosolo ezali monganga yango ekoluka moto te wasenga o moto nde akoluka mosolo mpo abika roselino kine riske rien na rien makaba baloba na mokili bakopesaka mwa bilei na sani te oma mpona ngai mwana mama mpona ngai mwana mama tade losambo nga nasambelaka mpona sidejie igo kwelekwele wili musheni ongebe ngebe ongebe Moïse Nzan le cardinal kokotana na nga na wenge na 2004 yangiama yambakanga maboko malamu baninga mpe bafongolelaka nga nde mitema ngonga na ngai ekoki nga mpe naluka nzela na ngai probleme te na moto awa na mokili nazosalela kaka makambo nge maloba na motoki na yo soki etangi nde okolia yango naza kobunda na filime mizike mosala na nga se mindule na yo ezaka chicha base miracle solo bakantere bientôt lokilo Nzambe tata yo mokonzi osuete moto mabe te na mokili gimukuna opesa privilege na moto nyonso akoluka kozwa o okaba baton mpe bachance na moto nyonso awa ose kino moto osala effort mpo bima lobi nzela lelo tozali na deserte te asombaka bamane lelo tokoma ntango ya motuka etangi nde lifuta o mosolo ezali monganga yango ekoluka moto te ike malongi moto nde akoluka mosolo mpo abikela directeur dore qui ne risque rien na rien makaba baloba na mokili bakopesaka mbwa bilei na sani te oma Pona ngai leka constant Pona ngai leka liza kuluma e Losambo nga nasambelaka pona sidejie Igo kwele kwele Pierre Binda Ongebe ngebe ongebe Ojani wa bamerando Ouais, c'est bon. C'est bon. C'est bon. Ouais, père, ma pression par rapport à l'événement. lelo eza oma eza koyinda Aussi combien, s'il vous plaît obi Aussi combien nini bon nga uti chango uti chango lelo mpe eza koyinda nde bakoma mokonzi ya masolo ya wenge biso toawata parlement mais moyen eza te so eza te tokotika ya nini evenement oyo esalama lisusu te eza so vraiment tozalaka ntango jésus nda koya evenement boye esalama ata satan oza grand événement banda baeveneme banda ya boye ezala te donc toye soutenir biso koli na wenge ya biso wenge kua ya nsone. Mukulu te, biso oyo akontisa bango tu baleader. Bon, nga na ye na kontisa de la forêt, de la jungle, mais nga ata bango toi, président JB na Tshakule na fan, mais namona ye kala. Te, nga extrait na ezela eza voyage ya vo eza okasi. Naleli to yaya, naleli to yaya. Toujours papa chéri Binada Masouve, le souverain. Solo ya solo, kini ebouge, mokonzi ya bawenge, papa Wengi. Binada. Mokili monde ya surprise, mama ngai na momona makambo yango oyo eza de la forêt. Comprendre la tala balasi kuna ata wana entrée na porte d'entrée, bozomona. Donc molongo ebandi depuis triomphal, depuis Huilerie. A tokoti sikoyo na toa liboso ya entrée. Après awa nde olakisi ticket, oza na accès ya kota na kati. Je pense que baimage boyotala oyo tolakisi bino na kati wana eza déjà bato baza placé kuna. Et puis ça, ce sont des gens oyo jusque là banda bayaki nde bazwi accès ya kota te, vu molongo eza tellement molai. Père, bonne santé. Outi komi nini? Tomoni na stade des Martyrs. D'abord, impression par rapport ya arrivé ya concert ya lelo? Bon, oyo mama na événement oyo Wenge. Donc yo yebi kaka Wenge. Wenge moto esala bamouvement ebele, Wenge efungola bajeune ebele miso, Wenge epesa mwa bilenge yango ya art. Atake ye na artiste, il faut tozalaka lelo oyo ya BCB, Wenge Mosika 4 x 4 BCBG, donc ensemble. Donc yango lelo efale kaka tozala. Est ce que ndimaki un jour bandeko Wenge bakosanganaka susu? Ouais, nayebaki ke bakosangana, parce que baenvie toujours. Ouais, baenvie toujours, nayebaki ke bakozala kaka. Alors, bagenre baévénement boye, yo tangi Congolais, ntango omona makambo oyo esala d'abord ndenge, d'abord tangi Congolais? Ouais, esalanga bien. Naomona toa toujours uni na bapériode oyo ya bamboka bitumba, mais déjà Wenge esangani, esali uni. Esengaki Kongo momba toza uni, tosimbana mpo totombola kaka Kongo. Père, bonne santé, s'il vous plaît. Boso na bana bona baoyo baloba eke o concert wana mikolo bakozala te, kaka bana mike, bafaser baboye. Mais tomoni bino baartiste boye, bahomme responsable baye. Un mot par rapport ya bilobela bato balobaki? Ouais, race nyonso ezali, génération nyonso eza eye kosoutenir Wenge. Donc biso nyonso toza bajeune, bana, bapapa, donc biso tu toye kosoutenir Wenge. Wenge eza grand mouvement ya mboka oyo ya Congo, esala bajeune. Donc yango taki baartiste tokotika te mpo baa bavieux oyo basala art. Yango toyei korendre bango hommage wana, topesa bango elengi, toza bana na bomoi. Ouais, yango toza lelo awa oya Wenge. Alors, le message okopesa bato batala biso, bata biso na baparis, partout na monde, batala biso biso, oza sur place na événement lelo, eleka ndenge nini? Yo moko ndongo omona mambo eleka? Mais événement eza mobulu awa. Taka toye na kare, tokiti, moye tokota ya te. Donc moye tokota ya te, nzela eza te. Donc esengi ke tokita to togele ta mpo tolukaka kokota mpo. Donc Kisasa etombe, donc ndenge agete etombe likolo ya Wenge. Mposala biloko ya bofosaka Wenge, mpo nayebi na nga te soki bato bakosala yango su lelo. Fosaka Wenge, ça c'est du Wenge ya Wenge. Moi, le monstre Wenge ya soki oyebi ya kala ata moke. Ah non, net eloko nakozwaka, eloko ya Wenge Lisaponge, boyoka histoire d'amour. Donc ya papa chéri JB Mpia na tika histoire ya Wenge, Nadima Boma, Didier Maesela, Wera Esone, JB Mpiana, Alain Makaba, basangani basali Wenge Muzika, mouvement ebimi. Adolphe Domingezi, Blaise Bula, baye po tokolisa mouvement. Tala sikoyo babiloko. Na banostalgie sikoyo lelo bato bayoka yango fara fara. Baoyoka yango star. Merci beaucoup, thank you père Tozawa. Merci encore une fois Amadou Djabi, merci à vous. Babi ya boye ezalaka vraiment te, tondimaka te un jour toretrouve pour santé. Ezalaka ngombo. Mi babaki mikolo bakoya te, Wenge sila, bato balobaki. Wenge ya génération na biso, ta normal, makambo nyonso ya ta normal. Mais loko tozomonaka ya mabe makasi, babafongola tous les portes, bato bakota. Peut-être mpona ordre, kaka mpona ordre balingi basala mwa. Mais mpona ordre malamu, mais fali bafongola te baporte d'accès ebele mpo tokota bien. Boye boye oyo toza no awa, bamosusu kuna na kati na babandi kokota te. Est ce que bachaka baévénement boye ezala vraiment na Congo, bachaka bamiziki boye boye? Oyo événement, événement banda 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 banda, peut-être mama na événement ya grave. Nga aloba na écran te, soki alobi na lobi totala génération Wenge ozokoma. Fo tozala événement, ozovai na palais, okomona yango te. Fo tozala. Merci beaucoup, merci beaucoup, père. Merci beaucoup. Comprenez, nous sommes là, il y a des sapeurs pour Bassabongawa, pour soutenir Wenge, Wenge, très bien habillé. Bonne santé. Santé kitoko toyei kosuteni Wenge. Wenge 4 x 4. Ça c'est de Noade, la fille de Noade. Très bien habillé. Depuis Brazzaville, toya kopresente mboka. Délégation Brazza baye kotala concert ya Wenge, c'est ça? Compliqué. Oui, bifuma de la international atambolaka pamba pamba te. Lokola na kwela kata mabele, donc masolo eza carré mpo na Wenge Musica. Tosepela to mpo na réconciliation na esalami. Complètement bitumba ngo tokoti mpe tosepon donc toyi kobonza donc eloko ya te match ya te. Papa bouti balobi bo bouti Brazza, bouti Brazzaville, to boya na Congo boyi tala concert ya Wenge. Bon, bonjour, bonjour. Bon, Bonjour, moi, yeah. moi, je m'appelle Gaston Omo, représentant Bana Kinga Brazza. Ok. Naza chinois Barumbu, bon. Nabeta na Diable Rouge, donc on a bana mai, bon. Tawa toi bana la musique, bana papa, bana papa bazi nule, yango toye. En tout cas, c'est moi trop, toi c'est moi trop. Et moi to biso ba pièce. Oye nikima pour la concert ya Wenge. Concert Wenge. Ouais, délégation ebele. Très bien habillé. Ah, oza oya te. Bana Brazza baloba. Est-ce que ondimaki qu'un jour Wenge osangana basusu ondimaka yango? Nzambe aza boye, ata bobebani, lobi fo boyokana kaka bongo. Maman bonne, très bien habillée comme d'habitude. Je me présente. Comment na eza Blondie Kura le Messi. Oyo eza mbala liboso te naka ba événement ebele awa. Donc na ndenge na minute oyo toye kobeta, toye kobeta na Wenge, toye ko vraiment toye kosepelisa baninga na biso ya Kin. En tout cas, tosepeli ya trop na boyambi. Comprenez, là, tata Moussa caméra. Balobi, merci encore une fois à Madou Djabi pour l'initiative. Lelo, Congo eza ya koningana le 30 juin, la fête de l'indépendance de la RDC. Et ça aussi un grand événement de réunification. Wenge Musica 4x4. Là on voit Didier Masela, Alain Makaba, Seleboula, JB Mpiana, Werrason, Wenge au grand complet. Lelo baza bongo awa na nzungu, Richard Zwa, Zwa Nzungu, Zwa Nzungu s'il vous plaît. Ba bongo na kati ya nzungu oyo. On va vous montrer les images à l'intérieur. Yesika wapi Wenge ezotokisa yango na briquet ya boye ezala te. Ba événement oyo basi ba assiste na combat ya Alina Foreman. Ba mwa balelo ke to assiste na combat Alina Foreman Ali Bomaï. Oyo mpe baza koassiste na 2022 le 30 juin 2022 na événement ya Wenge Musica 4x4. Bakobetaka lisolo na bango mpa bana na bango ke après 25 ans séparation, il y a le clan Wenge basangana et puis nous on était là. Soki oraté lelo oyeba ke ozwaka sous chance ya kozwaka événement boye te. Mon frère, bonne santé. Santé malamu papa. Merci, s'il vous plaît. Lelo tomoni bino awa na salle des Martyrs, concert ya Wenge. Impressionné par rapport à mokwa lelo. En tout cas tosepeli ya trop po komona biloko oyo. En tout cas banda Mobutu sera Mobutu nde tomona ba événement boye, mais banda papa akenda mbala liboso tomona so ba événement boye. En tout cas tosepeli vraiment ya trop po série wana ntango Wenge ezalaki, tozali bana mike, banda komemaka biso, mais lelo sikoyo biso moko tokomi bapara, biso moko toye toya komona ma événement alive. Babetanga lisolo te, donc naye koluka namona yango, naye kuna. Nga nauti na commune ya Limete na Motel Futur. Nayeka mpona concert. Ok, banda 9h nakomaki ama ti sikoyo nakota te. Banda 9h ti sikoyo nakota te. Na biso banda 9h tokomaki, ti sikoyo tokota te. Talaka bafungoli de porte ya pamba, mais kuna na boye nde moya okota eza te, mais malembe malembe ti tokokota kaka. Merci beaucoup. 62e indépendance, tosepeli yango mpenza, nano tosepela te. Deuxièmement, baninga na biso mpe bavie na biso ya Wenge basali réconciliation ya 25 ans après, donc événement lelo eza événement du siècle. Yo uti commune, s'il vous plaît? Ouais, nga uti commune ya Tshangu. Uti ma Tshangu, ye nekima concert ya Wenge, opaye billet na yo? Napaye billet na nga ngo oyo, billet na nga ngo bien caché. Toa bana Wenge, biso toaka na ordre. Billet yango oyo, yango toye tosepela na Wenge nde tosepeli indépendance, nde toyambi mwa teni ya nzoto ya héros national na biso Wenge. Sikoyo azosepelisa biso na soir. Toyebi ke Wenge eza bongo basangani ebele, ya de Werrason, ya de JB Mpiana, lemaka basepala telema ebele, mais chacun de bino mpe mwa fan, oza fan ya motu moko boye. Yo vraiment eloni emotive oyo eza Wenge 4x4 ou bien oye kolanda bo leader no moko, soutenir leader no moko? Ouais, premièrement no toye nano mpona Wenge 4x4 ya lisanga no ya bomoko mpona Kongo nanu, mpona baleader. Toye mpena leader ya motokamba. JB Mpiana. Papa chéri. Merci beaucoup. Bana BCBG. Batala biso partout, batala na Europe, na Belgique. Un mot d'abord na ba diaspora, batala biso partout. Ouais, na bandeko nyonso bana Europe, en tout cas Congo ekomi uni, tozala toujours uni. Bino mosika bosoutenir vraiment biso Wenge, yango tosangani donc. Merci beaucoup. Richard Tessa. En avançant, comprenez, nous sommes vraiment na boulevard Triomphal. Esika wapi, encore une fois, grand merci à Madou Djabi, le producteur, pour l'opportunité d'avoir honoré la presse congolaise et pourquoi pas aussi d'avoir honoré votre émission Aïdor Show. Bandeko tout ya Belgique, bandeko tout ya France, bandeko tout ya, ya Italie, nous avons partout baki Aïdor. bolakisa biso événement lelo tokokota bongo na kati, on va vous montrer l'exclusivité ya, ya événement ya lelo ya parce que bomonaki podium bino moko, bomona niveau stade eza ya kotonda, niveau stade eza ya kotonda. Encore une fois, eh, congratulations à Massa Production et pourquoi pas aussi ya bandeko na biso Richard Tese. Kotambola biso vraiment, tomona bandeko biso eza pression bato. Père, bonne santé. D'abord, un mot par rapport à l'événement lelo. C'est un Congolais en fait. Bonne fête de l'indépendance. Merci, pareillement. Ouais, c'est historique. On vit, on n'a pas vécu ce qui s'est passé, mais on veut vivre ce qui, comme ils ont pu réunir, on veut vivre ça. C'est une manifestation. Osombaki billet non quand même? Ouais, j'ai mon billet ici. Yolandi Wenge ou Yolandi JB Werra Makaba, yo na concernant? Nga bango tout. Bango tout. Wow. Mpo nayoka yango, nayoka banzembo na bango na bana. Osi commune, s'il vous plaît? Nauti Limete. Comprenez, bandeko ya Limete ya bonisa nde lelo ndula Wenge osala moto boye ndenge lelo okata ta molo te lelo vraiment. Les gars, bato baza awa namonisanga na Osomba bien nao? Nasomba deya, mais na baluka baluka si bato badimine na koya. Esala nini basala baévénement bozalaka peut-être rare na Congo? Esala nini komona bandeko ya Wenge après 25 ans séparation basanganisi mpona concert? Esala demande nini? Esala take Congolais en fait. Esala bien, esala plaisir parce que toraisonne musique ya Wenge ya kala. Tokolma Wenge eza te, osala mwa moke oyebi. Ebika kala ibwingi. Mwa moke, bekata moke. Comprenez-vous eza babeba Richard Tesa approché nasiki bongo na kati bombe image ya kati déjà tolakisaki bino comment ambiance. Le mama, bonne santé. Oyitala Wenge? Wenge makasi. Oti commune? Bandal. Bandalungwa. Esala oyo ndenge nini après 25 ans ya séparation, encore une fois réunification ya bandeko ya Wenge? Yo tant que sœur, esala oyo d'abord ndenge nini komona bandeko ya Wenge ensemble? Esali ngai bien makasi na ndenge bayokani, nde basangani boye, esali bien makasi. Yango moni na bene ensemble. Est ce que ondimaki un jour bawenge bakosangana? Na ndimai te, elekela biso mais te. Merci mingi na Fati Beto na art asali, tosepeli makasi, tolandi Wenge moma mingimingi ya Ngiama mwana banda. Yo na kosa oyo Wenge mais naye nanga bango nyonso mingimingi ya Ngiama Wera Sali mwana banda. Merci bien, bonne santé. Commune nini, s'il vous plaît? Ouais, nga mpela mingi Ngiringiri, donc ngoto. Est ce que ondimaki un jour Wenge kosangana? Obi? Ondimaki un jour Wenge kosangana? Bon, eza makambo ya Nzambe na ndenge ata normal mpena esengaka boye mpo musique na biso évolue. Rancune ozalaka trop te, surtout biso baartiste fo tolandaka balokolo bavieux, esala bien. Talaka génération na bango wana, bayemba banzembo babien oyo nga naka banzembo ebele nalingaka, nayebi donc. Ata mwa moke oyebi? Neti vocal moko ape nanga emeli asala mbongo nakoso Héritier mokanda ya Nzambe ei Héritier kele yoka yoka kolela yawera sone wowo do bambo eza. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Comprenez la mienne qui règne ici. Nous avons la boulevard triomphal, Richard Ntessa, Zola biso ba image, batala bandeko, batala ba Congolais, on va fêter ensemble fête indépendance na Wenge Musica. Un mot à dire. Bonjour père, bonne santé. Santé très bien, santé très bien. Tout le monde y awa le 30. D'abord, bonne fête de l'indépendance. Bien polo ya Wenge 4x4. Est-ce que ondimaka un jour omona ma kozala ba fan, ozala fan ya Wenge d'abord? Oui, nga na banda kosoutenir Wenge depuis nazalaki na age ya 12 ans. Ntango bakabwani, malgré tout que naza mpangi, mais nazalaki na côté ya JB, nalela JB fort. Malgré tout naza mpangi, mais nalela JB fort. Sikoyo baye kosangana, force wana vraiment, en tout cas nakozanga yango te. Nde naye na soutenir papa chéri, artiste na ngai. Donc vraiment naye vraiment mpona papa chéri. Est-ce que ndimaka un jour Wenge ekokosangana lisusu après 25 ans ya séparation? Bon, en tout cas nazalaki sûr te, nazalaki sûr te. Nayebi ke bato baluka basangisa bango, mais esimba te. Lelo oyo zeya nano, lelo oyo makambo yango esimbi vraiment, tokoki korater yango ata moke te, tokoki korater makambo ata moke te. Tojali papa chéri, bisous. Merci beaucoup. Ye père, bonne santé. Oti komi nini awa? Tomona kati ya stade Martyr mpona soutenir bandeko ya Wenge. Nanga komi na Njili. Oti ti Njili, oti komi na Njili, oyedekima mpona concert ya Wenge. Osombi billet nao quand même? Billet nanga déjà, nanga déjà plein na yango, naza préparation akenda kota na kati, natala concert wana. So vraiment nakoti te, vraiment naza à l'aise. Oza à l'aise te? À l'aise. Pourquoi oza à l'aise te? Wow, vraiment concert wana eleki baconcert nyonso, eza ba concert moko boke historique. Historique, voilà. Tala kaka ke motu nyonso na minute aza ya kolamuka na bato bakufi oyo bakufa balamuki mpo na concert oyo esenga vraimen kokota yango koparticipe na concert oyo kotala makambo ezoleka babetelo te koyoka lisolo te yaka ovivre yango moko yango toye tovivre vraiment bana kini baolanda biso partout na minute oyo na baprovince bisika nyonso yango toyoli masolo na esika oyo. Merci beaucoup Richard Tessa, un progressant comprenez. Nous sommes dans la, dans la boulevard triomphal, esika tolakisa bino ambiance ezorégner bongo awa elongo na bandeko ya Wenge 4. Encore une fois, un grand merci à Massa Protection, Amadou Jadi, et pourquoi pas aussi na baorganisateur nyonso osaliki réussite ya concert oyo. Je pense que ozali première partie, tolakisa bino na kati comment stade eza bongo ya kotonda. Pour ceux qui oyo babayike concert ekozala te, oyo wenge kosala plein te, preuve yango oyo. Richard Tessa otangisa caméra, olakisa bato comment. Mon frère, boni santé? Très bien habillé. Bonne fête de l'indépendance. Vraiment, merci à vous. Esala tomoni awa na lelo, esala explique ngo nasala ndenge nini, outi komi nini, s'il vous plaît? Auti Lemba foi. Oyendiki ba mpona concert? Wenge kaka. Ye po yebaka Wenge? Nayeba ngo te, Wenge nde makambo toka balikide, toye nde makambo Wenge. Est ce que ondimaka un jour Wenge kosangana? Opasaka nango même na bandeko? Même pas, nandimaka kutu te, mais esali biso vraiment esengo vraiment. Bazongi, c'est bon vraiment, toleli yango vraiment boye. Alors, eloko nini oretenir par rapport à ya kosangana ya Wenge autant que être humain, autant que congolais, après 25 ans séparation ya bandeko basangani? Eloko nini oretenir autant que d'abord être humain? Non, elo ya liboso nanu bolingo, nano amour, amour. Bajaloux bazalaki, mais Nzambe asali vraiment, azongisi bango. Eza eloko eteyi nga vraiment, il faut tozala na amour, bolingo. Surtout la musique ya Congo. Surtout la musique ya Congo. Bango mpe oyokanaka te, bayokana. Exemple déjà yango Wenge, déjà bandimaki te kezonga, mais yango ezonga. Merci beaucoup Richard Tessa, progressant. Je pense que au star au hyper santé, baotala biso na baparis, baotala biso na babelgique, partout, baozwa biso vraiment direct, baolanda biso. Komona nini epe outi komi nini impressionné par rapport ya journée ya lelo? Bon, merci pour la parole. Nga nati komi na Kalamu. Kalamu, oyindikima mpona concert ya Wenge? Mpona concert ya Wenge lelo mpe le 30 juin, Wenge esangisi biso. Tala kaka, tomona misiki ya boye kala, bavieux na biso bawera, bajibe, banani basangani lelo. Yango esali ngai mpenza sentiment moko. Ngai nafanda na ndako me nakoki te, ata retard nakoma kaka. Billet billet na ngai déjà, ngai naya te, me nakoki te oko eza na mabele mame. Nakoyoka lisolo ya motu te, ngai mona ekende kovivre yango mpenza. Eloko ni ebendi yo oya te, melo osenga oya, eloko ni ebendi yo ya? Wenge mpenza, Wenge mpenza esangani. Papa chéri Nathan, Wera, comprendre so baadolphe, banani, bango nyonso tu basangani. Yango nde soki ebendi nga mpenza, ezongisi nga mpenza baleta passé na raisonne mpenza baleta passé, ndenge Wenge ezalaka, tozoboma banzoto, kokende ti babandali kuna, banini banini. Nayebi te lelo na ovivre yango. Merci beaucoup, merci beaucoup. Makambo oyo tomona yango mingi kaka na bamatch ya bavita Imana. À l'époque, stade de Martyr ya boye ezalaka kaka na bamatch ya Vita Imana, omona plein babillet, molongo kobanda triomphal ti na entrée. Mais eza mbala liboso omona concert to spectacle ya musique oyo bato batondi na stade juste po bakota, baluka moyen d'accès. Bonjour père, bonne santé? Musique BCBG, bon chic bon genre. Esali yo ndenge nini d'abord mpona événement lobi? Betela lisolo. Mingi, parce que biso tokoli na Bandal, tobotami na Bandal, tomonaki lere orchestre oyo ezobanda. Nga kuna nakendaki candidature, nakendaki kotya libaya etant que musicien. JB atindi ngai epai ya Fande basalanga test, ngai na masala nga oyo. À l'époque? À l'époque. Histoire. Histoire, nakie na Dibamboma mpo nga nafai na Bandal, Bisengo, na bloc commercial. Toye concert na kata classe mpo na Wenge. Talaka ere wana mouvement ebeti ebele, donc nayebisi yo ke Bandal ebouge. Tokomi Kipelekese, tolingaka to kokɔta mpe Wenge lokwa baninga mpe bazomeka, mpo nga mpe nabetaka kunga, nabetaka gamme, nayekoli gamme epai ya nzela mona ale Makaba. Maître na biso eza Tondo Star, azalaki professeur na ina, alakisa biso gamme, vieux Aron na sampo afasi ya église ya Mangembo. Nayokola gamme, nabeta kompa. Si namoni kaka kompa mabe na bino, nakota mpe ndule na ye mabe lisango, toke teste. Tokomi mpe na Dibamboma, tomoni mpe Gilbert comme président ya orchestre. Mwa teste nde. Mwa teste nde ezalaka kaka jiba bino. Nga na pese na obima afande tide bapeti wana, tobeyi bafande mpe atelemi, tobandi koyemba. Toyembi, toyembi, afande petit, bobina bien te, boyemba bien te, bobeta bashiti te. Comme bashiti, faut beta bashiti, tobeta bashiti na Dibamboma wana bosa. Tobetala bashiti, bobetala bashiti, tobeta bashiti banini na Dibamboma. Ondima te eloko oyo okoma boye. Alors ndenge naza wana, oti Angola, esokila Angola. Outi Angola, oye uniquement concert ya Wenge. Omonanga Maria Thomas Dada Silva. Obrigado. Obrigado. Saúde, tá bon, tá. Donc délégation angolais kiti, toye awa mpona Uniquement mpona concert ya mpona concert. Alors osatandaki un jour babawera bakosangana esi 60? Yango suti tomonaka lokola esili déjà, kaka bato bakamwana nde esila, ocomprendre? Mais là toyoki yango, toyebi non, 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 biso mpena grandir ensemble, ça se fait na bino. Fona kita Kin, na fete na bandeko na nga. Apres wana eso voter de Nwalonda, eso pour mettre Angola. Thank you so much. Yeah, obrigado. Yeah, obrigado. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mingi bolobaki o concert ya Wenge ezalaka bafaser, ezalaka bana mike. Je tiens à vous signaler que eza na mikolo oyo baza batata oyo bayebi histoire ya Wenge, baye kofete ensemble na Wenge 4x4. Ya boye ezalaka te. Nalobaka na bémission, nabaki événement ya boye etikala jamais kozala depuis musique ya Congo ebanda musique. Eza événement moko historique, c'est un événement laquelle oyo kotikala gravé na mitu ya Bacongolais, que après 25 ans séparation, ya la réunification de Wenge 4x4 oyo basangana lisusu mpona kolakisa grandeur to mpe kovaloriser la culture congolaise otangi bongo musique. Encore une fois, grand merci à vous, Amadou Djabi. Grand merci encore une fois ya bandeko tu ya Wenge oyo bazalaki d'accord ya koloba oui pour la réussite de ce grand événement. Je pense que bandeko baza na Tony Père, totambusa micro kaka comprendre. Bonjour père, bonne santé. Bien. Comment on a aussi communiqué, s'il vous plaît? Hervé Jo Bakali, mwana Matete. Outi Matete. Ya tongo. Tomoni wana concert ya Wenge, moi lisolo moke, s'il vous plaît. Nasepela trop, tondimaka te ke un jour. Tosepela trop, tondimaka te ke un jour Wera, JB, Alain Makaba, Blaise Bula bakosangana lelo, basala eloko oyo. Mais na motema nanga, plaisir akosakana te. Biso bana Matete, en tout cas tosoutenir Wenge BCBG 4 x 4.